au moins linga po yo bébé tante mabele. Mabele oh. Mabele oh kobokela kasoye. Mabele oh Patrick Mangasa. Bakokundanga na yo esika moko. Mabele oh. Da cimetière tokosala ka fierté. Mabele oh. Soki bakunzi molonga ni pembeni ya mbanda. Mabele oh. C'est là nan ebi ki ya mystique. Et par exemple quand on tiboué mon mobali na kufi. Ce qu'on kunde pembeni ya mbanda yo o comment ça na zo boleke ba ozonga na kuna. Ba pepe kaloba ki batako loba. Te menati ngobino ngana te mbena ba kunde pembeni ya mbanda. À cause on a raison. Siko yo ka pepe kala bi na cimetière tokosala kazuwa te. Mabele oh. Liwa lokola tango toko botamaka anzambe mokola na misa nzambe sima ya losambo misa esili toko kende moga moga wakotikalaka biso nyonso amen. Kote msolo bakabi eloko yo bolingo eloko mabe ekokomisaka moto nde ezoba ekosuka bitete ya nzoto ekomema yo ekomema yo tina frontière na bamboka oyo ebikombo te ekomema yo tina nanaye olika moleki nzela ye wana ye kolinga pasi ye nalingaka baninga batrahir bébé Kalé ya muka Olivia mami boyfriend nzambi natikala na mokolo mokili lokola moya tikala na nekote maladi okonyokolo ngai bakokunda ngai yo sanduku moko maladi okonyokolo ngai. Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez dans les meilleures conditions possibles pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de $25 par personne et une berline privée à partir de $50. Ce n'est pas tout, nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocation@gmail.com. GoLocation, nous sommes au Flat Hotel Lontu en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout seul. Quand je voyageais, que ce soit en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes et ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service de Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Il y a moins de 30 minutes, bagage nanga. Là, plein de bateau, il fallait pas bête. La police samedi, à 17h, 17h30. La tégui ba plan, la cliqué j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. Maxi Bio Café Yango A connaît pas demande hémorroïde et oh ya diabète une année avant sous réserve yango te. Pourquoi on va te poser un cas yo moko? Expliquez mon ninga soit un problème na couple. Expliquez maman. T'es loco ils ont mis sa biso na couple yango. tout ok. Bio Café et au sala chonjo te leng. Tomela ka na bino yango. Force Mbetu. Danger. Maxi Bio, café original. Café original. Bande ko tomela yango pour la santé na biso. Ezali papier, Elengi à Congo, Glodidia Sika, la mignonne, hey,
la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Karine na koka moi, tina nini, okulu ekoti na internet. Ozalaki moto pamba, nzambe ya longoli wa komisio la baronne. Et comment on va? Na bosa ni rythme Karine na koka moi. Oh, nous avons encore ta vieille chiate, il y a frère Charles Mbaye. Non, papa, il fallait sœur Marie. Yo comme si sœur Marie Tantine. Tantine Marie. Karine na koka moi, tina nini, mokulu ekoti na internet. Ozalaki moto pamba, nzambe ya tongoli wa komisio la baronne. Shange na loba nini nga Karine, nini nazana yango euti na nzambe te, molimo nanga kumisa yengolo Yesu. Kosaka te fidele na ngayo Kolo Yesu. Ene soki naza boye eza mpona ye Kolo Yesu. alambwisa motema nanga Yesu ango aza kitoko Kolo Yesu. papa ya bana ye mobali kitoko Kolo Yesu. ya wapi o nabatama wapi o Yesu. Karine na koka moi, tina nini, loyenge koti na internet. Ozalaki moto pamba, nzambe ya longoli ya komisio la baronne. Ozalaki na succès te, pokoma lelo na mbongo, nzambe nde akomisi yo sika oyo ozali. papa naloba nini nga misambwe nini nazana yango euti na nzambe te molimo nanga kumisa ye Kolo Yesu. limo nanga kumisa nkolo ye Kolo Yesu. akosaka te fidele na ngai yo Kolo Yesu. amamomba ya soki naza boye eza mpona ye Kolo Yesu. alambwisa motema nanga Yesu. yesu ngo aza kitoko hea Yesu. Baba na ye. mobali kitoko ye. Nakima wapi ye. Abatama wapi ye. Donc elle s'appelle frère des babés baba. Papa de baba. Dans le lot ils ont hommage hein là-bas. Voilà. Là-bas il y a mignon ça quoi. Il y a trop de featuring. Oh bah il y a la sœur Marie. Seigneur. Ah Seigneur. Bah Seigneur a ok bien avec Bali. Moi comme frère Lokofo. Thomas Lokofo. À part ils ont un frère Moussous bah il va. Toi qui connais mon âme, toi mon Dieu, qui connais la sincérité de mon cœur, toi qui connais la valeur que j'accorde ta parole. Yeah, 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 yeah. Seigneur, Seigneur, toi qui connais mon âme, pour toi mon Dieu, toi qui connais la sincérité de mon cœur, toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah, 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 yeah. Papa nangai, yondo yebi motema nangai pona yo, yondo yebi bapasi namona pona yo, yondo yebi kofinga mafinga mapona yo, Yesu mawa nangai ya bila mateo, mawa nangai ya boswi pete, mawa nangai ya vilo banzambe, o elobi nzambe nangai na komo nango ina bomo inanga apapa motema ye. L'amour de Dieu
projeté vers mon être. Un produit d'inspiration, tous mes maladies, mes péchés. Oh mon Dieu, mon roi. L'amour de Dieu projeté vers mon être. Un produit d'inspiration, tous mes maladies, mes péchés. Oh mon Dieu, mon roi. Maman libanga natalo. Oh papa, donne-moi l'amour. L'amour qui reste dans mon cœur. Je ne le mets pas dans les choses du monde. Oh, Seigneur, je t'en supplie. Ah, oh papa, donne-moi l'amour. L'amour qui reste dans mon cœur. Ne me mets pas dans les choses du monde. Oh, Seigneur, je t'en supplie. Mama libanga natalo. Mama papa na yawe kumama d'abord Moïse kumama bali kitoko mama amoninga ya mama yawe anakalo mama ishiko zakili susu ponanga elie la masabatani est-ce que c'est marié saison sèche saison sèche. Chez la capée, saison déplouillée. Voici un mot. Mais abi no sambela moi, tellement sambela moi. Moi mingi ebi alinga faire mari toi. Tellement sambela mingi ebi banze moi mingi. Chez la capée, saison déplouillée. Mambo les ala capée dans la mousse alio. Si la mon balio, Nicolo Benassi. Ma belle mala moi. Bébé Satan, il parlait de mon client, mon sourire, de mon colao, de mon client, mon poussé, mon cœur. Il y a tous les qui, on a béni à moi, toi de la nature, oh maman. Si t'as pas de basse, caillon de conangrai, dans mon sous ses amis, la dernière épée, tu cannes Sepela oya moninga zibolo bibeto salaya yo tuwe komelio yeba kapeto mwezali mabe komelio yeba be malamu ezali zela gaga tamo na te ko pia mama je veux pleurer faut que ce gamin Kumbo yo ba memaka soki ba pesi yonde go gate babenga kabango bafuna kati ecclesia ba blessé de cœur ba grand coopéra na makambo ecclesia ba gogo azuga mboge ma bera la nianza lamba evitwa na kati ecclesia Marie Magdala sopi malasi na ya moto ya na makolo ya Yesu bato babengi ye nduma Nzoka yende moto liboso amonaka lisekwa Yesu liboso nakotambola moto likolo nakobeta tolo parole jugée ma ndeko nanga yo ne juge point Ndeko nanga ne juge point, ou va juger yo teo, ne juge point. Tika nzambe a juge basali na yo, tika papa juge banana yo. A part wana nzembo osema musuli bite. A part wana nzembo osema musuli na bite. Neta taba masolo akati. Tubetika neti denzembo na wana musuli na ba. Sheme musanga me point. Pour le hebi kene.
Eh, vous le savez. Yamari. Dede, papa, chacho. Bomo inanga ezinga mina baniage niage yangonde ba problème nazomona malamu te butu peli bozo Yesu yoza wapi nzambo oza wapi papa oza wapi nzambo oza wapi papa oza wapi niage yangonde ba problème nazomona malamu te butu peli boso Yesu yoza wapi nzambo oza wapi papa oza wapi nzambo oza wapi papa. Après il faut qu'à faire zombie tandis non. Amen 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 ma frère na biso mokili neti frère nani côté na biso côté na bino côté kana biso frère nani Pepe Kale et puis que frère Pepe Kale vine mon ba carrière na mon ba atikala oswana te abeba na tana ministre ba oswana na koko bien nzima to beta ta mabele tani to ma masuwa masala mane lokola ndoto maswa matiki libongo natuni pe na bandeko bangai bayebisi ngai ke yo tiki kinima leboro natombola loboko mpona pepola elambara mpona pesa mwasi na bana hambote kini natiki pilipili libe mbandakanga na kokende nakei pilipili libe mbandakanga na kokende monano oyo ya masuara itebekonana biso sena kopo ala sante tobengi wendi seki masuara itebekonana biso sena kopo ala sante tobengi wengi seki susu kaya frère Pepe Kale yaninga nasala nini zongisa tike ya poto tovanda na biso tokoki mpe kotonga mboka na kati ya Kinshasa tozali famille bana ya Congo démocratique yaninga na sina bali
kotala ya pamba nga natali nga nazangi maloba pourkoi nga nasinakani koyebisa yo bolingo ezali koswa manzaka na motema neti nga mpe deja na koma fiancé mais kotala pamba sana vinata ozangaka maloba mama Jean-Marc wa makambo mwana nani yo wana oh kaya banze monde te ya biso no yo kanze mo e bonga mna mbodo pepe kale ya panya pepe kale ka ayebe de ba mamunya so esala mezara deja abi mami nesi na bala me kotala pamba na tali na zenga maluba bolingo ezo swa yo na bineti ngape boye deja c'est total pe Jean-Marc to mbakaka motema pesa nduku po fungola mpo yeba ya anie esika na tia yo Joël Basundo ya ranie esika na tia yo kakaka ya ranie ya ninga na sina bali kotala ya pamba nga natali nga nazangi maloba Joël Basunda ye pourkoi nga na sinakani koyebisa na yo bolingo ezali kozwa manzaka na motema Est-ce qu'on va aller pour y bober tenter ma belle? Ma belle ma belle tokobokelaka soye ma belle Patrick Mangasa bakokundanga na yo esika moko ma belle na cimetière tokosalaka fierté ma belle soki bakunzi molongani pembeni ya mbanda ma belle c'est là nan et puis qu'il y a mystique. Et par exemple quand tu vois mon mobali na kufi siko ke kunde pembeni ya mbanda do yo o comment ça na zo buleke ba ozonga na kuna ba pepe kaloba ki batako loba te menati no bino ngana te mbele na ba kunde pembeni ya mbanda a cause na raison siko yo ka pepe kala bi na cimetière tokosala kazua te ma belle liwa lokola tango tokobota maka anzambe mokolo na misa nzambe sima ya losambo misa esili tokokende moga bakotikalaka biso nyonso amen kote msolo bakabi eloko yo bolingo eloko mabe ekokomisaka moto nde ezoba ekosuka bikelete ya nzoto ekomema yo ekomema yo tina frontiere na bamboka oyo oyebi kombo te ekomema yo tina nanaye obika moleki nzela ye wana ye kolinga pasi ye nalingaka baninga batrahir bébé Kalé ya muka oyembi via mami boyepwani nzambe natikala ye na moko na mokili lokola moi etikala na ndeko te maladi ye okonyokolo ngai bakokunda ngai na yo sanduku moko maladi ye okonyokolo ngai okokende ngai na yo sanduku moko maladi après place parti mswalo bakabi oh ya ndako nzambe kasi na ndako nzambe tokotunaka mituna te sima ya losambo misa tobalandi pour le meilleur et pour le pire tosangisi nzoto tokomi moto moko gimayola se naliwa lokola tango tokobotamaka lidilumbe tobalandi pour le meilleur et pour le pire baveve bazali na droit ya la vie tokotwana nde kaka nalingaka baninga batrahir ngai epuis alobi nga msabi bolingo ememi yo na pasi yeyeye bolingo ememi yo na mboka mo neti nga eloko yo bolingo eloko mabe ekokomisaka moto nde ezoba ekobona nzoto ekopona nzoto se konyokolo yango ekomema yo na moyo oyebi te ekomema yo tina frontiere na bamboka oyo oyebi neti nga babolingo ememanga tina kenda ti ba Luxembourg
Na vie na koma kuna te. Ya solo. Baba me kumbinga ke na ba Paris na nyata Paris te. Belgique ou poussière. Belgique ou nyata. Belgique ou na nyata na bolingo poussière moins te. Pepe kale be vinanga. Ngira yembela ki ngoyo ebe ke testament. Eso za kine na ba mo ine ngana piembo. Maman Zalit. Maman, hein? Maman André est ma présidente, il y a une femme vive. Maman Zalit. Parce qu'une fois tout le monde a fait nani. Ok, remercie maman na iloko wana. Si, Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez, dans les meilleures conditions possibles, pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de 25 $ par personne et une berline privée à partir de 50 $. Ce n'est pas tout. Nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocationrdc@gmail.com. GoLocation, nous sommes au Flat Hotel Lontu en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout seul. Quand je voyageais, que ce soit en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service de Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Il y a moins de 30 minutes, bagage nanga. Là, plein de bateau, il fallait pas bête. Na po samedi, na 17h30. Na tegi ba plan, na cliquer j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. nalingaka baninga batrayenga natikala ela moko na mokili lokola moya kotanga na ndeko te maladi ekonyokolonga maladi yanyokola ngo esese na kufi otikala tokena yo tozonyokoyelanga nini bongo obayimba na mama Mbilia nalembi nakobombanda o wana bayembela siko wana bayembela basi ami bayembela basi liboso Mama soki olingi mama kulutu nalembi nakobombana o nalembi nakobombana o nalembi éducation nazwa na famille na ngai mamengaka yo yaya soki olingi leki abanga yo omibangisa okoluka okontrole vi na ngai okamwisaka ngai okoluka si oswanisaka ngai na kati ya balabala opesaka momani na biso lokumu mama kulutu azali mokonzi ya kompani monene tika kosambwisa ye mikolo nyonso se kotindelaka ngai maloba mabe ata na miso bato na kati ya zando okofinga ngai ndumba etiki azwa matanga soki mpe tokutani okoluka se oswamisa ngai etiki matanga ekomi ya ngai na yo nalembi nomosala balanga lokola yo mama kulutu balanga yo tata moko yo na bana na ngai tata mama Mbilia papa luke tuka amoni wa Claudia la kisa yemba nzembo wana kosakana te tabule meso nzembo neti nzembo tabule to kemba kolona kokufa ngono kufanya papa tabule papa tabule ba koshego yaji ko nzembo ni ngai papa endombe okolona kokufa nani akolelanga mokolo nakokufa ngai mwasi ya ndumba nakanisa nini kaka bilamba na nga nakanisa nini kaka mokase na nga
whisky na Basara na meki ya tizami na chérie. Basara na ngai pardon. Wana mela na whisky te. Mais moi na ko fera ki na mesa na whisky. Na tala na ko na eza. Parce na tikango ya ni na bisa ko vela ko. Tuna suni. Clinton na yo za maula. Mais tuna na ni. Bonga kene. Na kanisa kaka ba versa senanga. Te neske foi mokolo na okufa nga Karim mokolo na kanisa ka kiti na RTG ya mwende te. Mwende tikali. Mwende. Otikela mona. YouTube, mo otika de responsable. Nana kozwa charge na YouTube. Na kinto za na pe souté hein. Na kongola na machine. Mam kokufa sikote pardon s'il te plaît. Yemba na nutela roshiro. Yemba. Kokala na kokufa ngai mwasi ya ndumba. Nakanisa nini kaka bilamba nanga. Nakanisa kaka nakanisa kaka mwabali oyo nanga. Nakanisa koko ya masanga nanga. Skoneti boyo na kufi na tiki mobali. Yo nanga tinza tsanzambe mangoko. Ziyana sisa mauna. Oh, yemelanga mokolo kufa ngam ta succès. Ngwende na ngala RTG. Mokolo na kokufa ngai moto ya succès. Nakanisa kaka mwende nanga. Nakanisa kaka bilamba nanga. YouTube. Nakanisa kaka YouTube nanga. Page nanga na plus de 100 000 nakanisa kaka ba fanatike nanga. Nakanisa kaka nakanisa kaka centimetre nanga. Te wana na te wana. Na eka liwa. Ah, Nicolas Mokonzi hein. Il faut faire des cadeaux Mokonzi. Oh, le nom kanza papous. Nakanisa kaka bébé papouche éternel. Nakanisa nini kaka. Mokolo na kokufa. Mokolo na kokufa ngai mwasi ya ndumba. Liwa ya mai soki pe liwa ya zamba oh mama. Mokolo na kokufa. Mokolo na kokufa. Mokolo na kokufa. Epuze mon soupe na lingaka oh. Ya papa na munene. Flombo makia. Nzembo ne oh ya. Ati mona ni bando ni ngombe mingi Nicolas côté to ando ki ko bien bando beti la ngano mingi. Ya côté na era na 24. Masua. Masua nani? Masua na ninga pena On a le Jésus abeta ngona nini? Acoustique. Na acoustique. Tunakanano liboso ya kosala likambo mwanoyo. Bangakande makambo na ekomina na ekosepelisa nzoto bambanyo. Nazali mwasi ya bato yanga kitoko reserve na molongani nanga kafero. Silvina kodesevoir ete opesi ngai mbote ngai na ndimi. Ekomi lisusu tobina na yo. Na miziki ya okanga na boya te. Olukinga makambo wana nde jamais. Jamais. Zayoka. Ogamigani na bana mo ogamiyona. Ogamigani makambo na te bala salaka e. Ogamine kubinisa ngana kontreke. Oh, tika ngana sepela. Tika la raminondo. Na yaki kobina tika ngana sepela. Oh, tika ngana ndo. Musique oke jazz etona sentiment. Oh mama ye. Tunakanano liboso ya kokata likambo banoyo. Bangakande makambo. Na ekobina ekosepelisa nzoto babanyo. Nazali mwasi ya bato. opesi kitoko. Na bine ya gajebina o. Reserve na molongani nanga sentier. Yoga.
la baronne kitoko réservé na molongani na ye sentie maître ya kodecevoir ye te opesi ngai mbote ngai na ndimi ekomi lisusu tobina na yo oluki ngai makango wana nde jamais eboko twa bakota ngosema yadode yadada tina nane ebomeno yambula ebomeno yambula yakina oke jase ebomeno yambula yambula yakina ngone ebomeno yambula yakina oke jase oh ngana luka pe oh po yembi me wana j'étais à quand on a concert acoustique et zalaka ngayo ngai malelisa te wana souffrance kaka ngayo ngai ouais ye kaka vie franco et c'est que on se moinze ma vie franco ngayo ngai malelisa ana oloba Nicolas na no yemba ngo trop oui merci abosani Nando il m'a trop bien là. Kaba futelinga tike ambala kata. Zela ya makambo. Mora makambo. Amora kovutela. Bano pe mamote mekosuanga. Ah, boy bien là no batela ndio. Laïsa motema nanga Laila Kabi amunanga te wani ana katikati wani ana katikati zela ya makambo ayesha makambo amuwa modumela ebana geko beta motema kosuanga namekanali ya motema ekobeta ngai makanisi na estoma etungisi ngai ngai naloba nini ye Laila teki bolingo nanga Shayela Kabi bolingo nanga Sinja wadalo pesa bolingo nanga Afilora la taye bolingo nanga Keke chumo office bolingo nanga Jivena Rosana suspension bolingo nanga Nicolas Mokonzie amunanga Janvier Mango Kokele amunanga Shengeni amuna salagoni amuna songisa motema nanga Laila Kabi motema abu malaga Voyage makambo Ebana keko ema motema kosuanga Namekana liya motema ekosuanga Makanisi na estoma etungisi ngai Mwana loba nini Lobako Ngai na loba nini Laila Kabi amuna ngai Josi matata yo mema amuna ngai Yawili musheni okaba amuna ngai Papu sherite wata amuna ngai Laila Songisa motema nanga Maman présidente Germaine Ounga elle Paris Yaka na refri mogo Shenge Okata katanga sentiment boy oza problème nanga amunanga motema ya chimene amunanga et comment ça besoin si amour deuxième fois bonne parce que tu classé liste Tantine Esther nani Malonda Tantine Esther Malonda OK Tantine Esther Malonda amunanga Junior Kabana ngokosha bolingo nanga te au moins des comme ça tout droit de rythme baby boss y ma on a boulu qui oh zong samoura zong sa bolingo na net toke na nga ndinga bongo kabana nga teka amuna ngai je m'endore madame amuna ngai Fabrice Mbimba Joko amuna ngai
Oningo na ngai Alaila Kosala boni Papa m'a dit loupé. Non, Koufoui t'es bien noté. Voilà, Maman Rosa. Maman Rosa, mère absolue. Papa Bayan. Batite Madilou. Banani ba. Yemba no, yemba ba. Basele. Basele, bana papa madi. Basele, ba petit basele. Bana papa madi. Petit ne mon. Petit. Eloka madi. Oh, ya nzembo na suka. Ya suka. Sudani. Ya. Na tuna na mandi ya kende. Na nani ya. Maso balobaki, boya bakolo baka. Pona ngai. Ekana sincère, quasi vérité, ekana escalier. Nalela nani, natuna nani aya kende, mokili yaloba otikela nga succès. Bana okende bata mokili wakomako, monela nga leki na yo yaya. Masoba lobaki, boya bakolo baka, pona ngai. Ebi ke na monya monzeli solo ndeni. Na raisonner que ne papa psa kufa dolbaka oh. Atikela nga success ko na raisonner na sima na ye. So ka sala ka exemple bakanga nga. Jamais. Plus jamais. Nani papa. Mon konzi. Nani jamais. Masoba lobaki. Nanga soba koloba papa. Plus jamais. Est-ce que vous soupez la pièce à la caca? Merci. La baronne Mokon chante. Karine. S'il suffisait d'aimer, juste un peu d'amour. Papa m'a dit quoi? Des cas sur les coins, les corps, la moula, chantal. Nazo kokote kolula basi basuse. Le yanga pemene mote malayo. Soisé, juste un peu d'amour. Il suffisait d'aimer. Juste un peu d'amour. So koto aloba abi yende kolorumba. Grand Madilou, les grands ninjas. Abi son petit frère, petit frère na mono lembi côté les mains. Petit frère on a. Non, tant on a comme Abi petit frère na Rando bandaka la Abi ngande kolorumba. Abi pire petit na ngande kolorumba. Mais est-ce que Ebi était oh, tu y a battu à Koufa. Abi petit frère na mono lembi côté les mains. Yako vanda ngande kolorumba. Papa m'a dit une kolorumbo de mbati. C'est que c'est un fait rigolo là. Atikela ngo so de mbasi ko atikela ngo les padres. Bokolela ngamo. Tobina kumboyo. Koya te loche zalina ngolo demba. Nalinga kamoto na sana na lipeka na ngai. Mo mosolo na litoyo. Karine Mokonze. Wana otianga nde assurance. Zoto na ngai komi assuré mama ye. La baronne. Ngai lichombe na yo, yo kuves na ngai. Ekwaki mandongo. Obongolaka na yo notre te réalité. D'autres années mystère. Komona yo na lole mona ngai na balola tuku. Mokonzi. Kukumana linga yo. Yango na lenga. La baronne. Mama Zoyemba.
Karine Mokone chante. Hommage. Plus jamais. Bangona boswani biso na balove Bangona bitumba biso na koyoka Linana ya shinde ya shengene Na mwambwa madilu System Baswae Mwaka na Dona fulu Ah, mawe Yangana yoe Quantité, qualité Naza omega Yangana yoe Eko suka wate Na centimetre Nanyango wakoki okabola biso Ah, kaka yoe Akoki o Ah, te Bandela koto Toko sa stereo Baswae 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 Wakana mwanda mbabola Tona fulu Yangana yo Quantité de caméra Naza omega Yangana yo Ekosuka wate Nanyango wakoki kokabola biso Kakaliwa akoki Kayili chombe na yo Yokupes na ngae Olangwisi nga kupanda Namuna yo moya silosa ninga na kate Sekele na yo libala Nabomba ngoloko lebembe na kende na ngona se ya mabele Eloge, tianga bipayo lingi Eloge, tekanga bipayo lingi Atana wenze, moto sombate Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup Lelo na moni o di Megan changer. Olongoli cette fou. C'est eux ça m'embauchement dire madame. Quand on a lobby di Megan. Donc merci na batuni oso. Ya batobini. Abi journaliste. Abi aba Véranda. Donc merci. Merci na bino oso ba monde entier. Yo boka na mama. Ah, en tout cas, merci. Na pesi mote na bana poto nyonso, Arisi Chambu Suprême, Masananga Tite Madilu, Jonathan Ikanga Marvin la Bouyoche, Gaëtan Ikanga, et puis dans Bossanate, Fabrice Tchende, la mère, on a dit moment aimé Fabrice Tchende, la Roxal, meilleur joueur. Et puis la mère, on a aimé la Fabrice Tchende, la Bouyoche, et puis Mouchopia Bengi. Mouchopia Bengi, oh, aïe, ma soinzé mon angate. Ah, Zambé. Ah, Fabrice Tchende, la Roxal, la joueur. Non, on voit que les Javel. N'aime Fabrice Tchende, la nzé mon zabou. Et oh, ils ont oublié Bakoufa. Ah, toi, Mbaté. Fabrice Tchende, la Roxal. Et puis, na linga komingi masananga. Numéro de papa na bosante Joël Kasunda. Joël Kasunda. Tellement tous na mawa yango mona na dépassé mais na raisonner ba papa na biso ba kufa. Ba to ba kufa ba kenda. Papa Carly toi kenda Papa Carly pas kufa. Akufa. Te azali esika ba mbote na ngai na Isaac Parker place azali na masananga Skila Brand, Louf. Glody Diasika, la mignonne, la mignonne, Tracy Mbelenga Pro, Tracy Mbelenga Pro, Kata.